Fali me connaît, Edino Las. Ce qui est là, Fali parle bien de la boule, au boulinga. Bazo me mangana ba complication, on dirait ce qui peut être nazo comprendre te taka na yemba ngo ngai mo na koyé ma on dirait ça comme tu zobeta. Mon va ba lesa yo nini Et là ba image oyo vieille au gwatiki la biso. Ngwaka zaiko za parler na biso hein. Ya ma parler na biso pour ngana za vraiment na sang ya zaiko so na. Bon en tout cas on est za musique na biso ya mboka ba koko na biso ya ba sengelé. Pour ça là qui mettre nango ça là qui mettre Taylor ma papa Taylor azara ka susute lokola tika biso to zala ki neto ande ko bina naye to ande ko yemba naye nde nga na zo responsabilité ya makambo wana na koma ko tambwisa ekolo nkita wana ndengo zo mona en tout cas na sepela ka mingi ta na mona ka lokola gouverneur na biso to o abimi lelo na inongo gouverneur na biso Aimé Mongo Pascal Lokonda Victor Mitoko Bande konanga ba Belito bande konanga oyo nga na tiela ka motema lokola Mongo Stino lokola honorable Dieudonné Mwanto te Dieudonné honorable Aimé Mongo CG Danis na otiela bango motema bande konanga papa nanga Oden aza na États-Unis en tout cas mama Philomène Ilanga Belé on a ba o batouvement o na otiela motema lokola ba mama Gilles bien pongo ba mama yuyu tout le temps il y a olobela ba wata na suka et elle a bien puisque nous courons déjà derrière le temps poto si sa masolo na biso mais mutuna moko yelingai pona rotuna yo tango longa ki anti choc o eli ko kene le doyen tandis que zana borker c'est belé pe zana na Kinshasa koko propulsé yo pe hein bien que outa ki pa ya artiste Fali mais et cela que longa ki na yo tikala ka na anti choc na ndengo lobaki mais pas mal des orchestres o zana na kata Kinshasa tel que Zaiko tu pouvais aussi penser y aller y a aucun de kuna alors ingo salopé bien il y a peine ma orchestre mususu wa n'est pas misem soupe kofi ou tu pouvais aussi y aller pourquoi tu n'es pas préféré que kende kuna bon en tout cas le mot lokola zaiko za parler na biso hein ya ma parler na biso place vie ngwa kaleka pour ngana za vraiment na sang ya zaiko soit na za na zaiko donc elo moi ya péchanga te mais na kenda zaiko na kotsa pe ba demande wana se ki mazali hein donc na kotsa ba dossier na zaiko ba demande na zaiko mais au monika ka Ah bah tant on a pu comme qui Zaiko voyager, voyezongi, voyager Zaiko voyager donc répondre à côté. Bon, nanga mo pe na koma fatigué par rapport répertoire Zaiko na zanango. Et za lokola ba ta tant ou Zaiko ba vie ko bazali, za ba ligné ou ba vie ba leka kitana ba Zaiko, ba sala ki histoire, ba ata ba mouva na betaka na yemba kango, ngai moko na koyé ma on dirait Zaiko mutezo beta. Hein? Et za lokola ba Oui, ma on a capela. Oui. Et ça le coup armé tout temps là on a armé. Et là mon Na ko bon ça va. Mon va Ba lesa yo nini Na ko kate na sede bolingwe pa ya mbanda. Ngai na kangemie motambo ya bolingo. Nzela nyonso na kole kase misapi. Basili singalo posonga mwana mama. Mabe ambila elengise mosaka tobandaka bolingo tosuka na libota babandaka bolingo basuki ta songi songi ya bato zala nano na makanisi mwano yo tobota nani akobokolo muva yo moto mabe muva yo moto mabe otikelinga moko banae otikelinga moko banae mamaleki mimi ya bokolokoi Photocopie nayo na komase kolela lela mama na komase kolela zonga moniye donc ça ba idéologie ba vie baleka ko ba rataki alors ezalo na kominyo kolonzo tonanga se boye oh hongo tala miza nayo alelio mingi flora yo kanga mawa tai mwana ya bato Ya ba nzela ba vie ko basala. Aux Arabes na souci nango mais aux soit qui occasion. Occasion on a tellement na zongo te par rapport bato na zo komela.
Bah, on me manque un peu complications. On dirait ceux qui peinent des gagnants, on comprend d'été. Mais Kofi, en tout cas, na mekakape ko kende ko tiamo mutu, mais na ko tsaka ba dosité, mais na zalaka vraiment l'envie. Et on a Kofi, azo repa, comment répéter, on dit un enseignement na comment on appelle kota ba métropole wana, hein. Donc kala moko zalaka wana, on a répété wana ba temps wana. Na boula kana kende quartier latin. Wana tango na oka ki tango masalangai ndeko nanga. Digita tanga longo la bité na ko chape point po biso to mingi na ba caché wana tanga osala ba robe basende i kitoko akoseka eponi moto te seka robe na yebio lingi ofanda nanga na ko ya ko pesa donc ba mbungu do ba mayi wana tanga tchaki aposa ki a simposa ki na quartier latin na mona ma ba le couloir na ngezali po ata couloir wana te na ko yemba pe na bandenge mususu ne na ba idée pop sous za mingi bangwaka et sous ta bangbaka donc so yo ka maba mobini ba kwa medicine imo erongo misa kwa oya oya otondo mina mupanga leka sani lelo na leka wapi ba kutunangai na zangi e yano mbongo pepo kontito kutawa na se kasi moto azali se moto yeba wanje mone. Loboke sali sa lokolo soki ezoki, kasi lokole sali sa potaya loboko teo. Ngoro mina lewa, na mokili baloba, mama rosete, kobosa na... Donc, eza ba image oyo, vieille ogwa tiki la biso. Ngwaka, nga skona na ba ide wana. Soki, o rate ba place nyo so wa. Bon, na ratate po nazali. Naza, nazali na rate lokotin. Bon, Kofi, moi, na kota ki dosete, mais na zala ki na makanisi. Mais ce pele lo, moi, na vu contact ki moko boke non, et dino las, Venezuela, na oyako, ponga na legati na ba Victoria. Nga beta moko kak maso ki, moi, na kota na hele ison ba ebi, ata ba maître mboyo ba zali, ba peti na nga ba niki ya ba danse. Kuna oyemba ni? Na, na wapi. Na Victoria, tant mon époque on oh, venga na Victoriente. Hmm? Na ko beta ta biloko monde to beta ba. Eh, fini les fiançailles, ki pia moko bala nanie, fote ananie, tindela ka famin tsango, démocratie, l'état salire censément. Pona sa pate ko kina lo corona ya jidenka. Fali me connaît, et dinolas. Na famille Abolanzo, ya ma dona Massina, na Kapanga, ayebi, libota wana po bande konaye. Eza loko lange dinolas nde konaye. Premier ministère orchestre Fali, c'est moi, Edino. Nga na banda répétition, et pas Fali. Na mona ba ministère, ya gotanga to akaso 3-4, et to bandi ba répétition pour na Fali. Ki sinzo raza temo, aza pe na Fali. Ok. Agobeta li solo wana, ba solo wana kis. Aoyebi saye, Edinolas. Mona ki ba, zeli ba ninga ba visa. Ba kebe tapé. Félicité, eza tana bango kokaki. Soki lelo fali pa lobi lelo boule nanga o boulenga. Eza loko la chetani ferré. C'est mon ami. Nga kenda ti ba Congo na boma na ibe ba ferré, na lala na lupanga ba ferré, na lana nda ko ba ferré. OK. Merci koyo. Ferré tanga na beta na t-shirt et pna grand-père. Ferré ba massa ne kutu ba machuda ba na ngiringiri, ba zawana. Mais ferré akutanga na studio na zoyemba na ndiai to solola na ipo ando zelanga pe na car na ye ao zelanga ke chanteur na zoyemba zo ayemba voix les coqs zoyemba voix de tête zoyemba nini ao zelanga to kutana na ye na kutana na fera zelanga tina libanda afani na car na ye pe na ye na salue en tant que président za président orchestre azo changer ba via batu azo me batu poto azo changer ba méthode ba via batu ata kutu to kometa bambiaka mais ba massa pe za baka ba mbiaka ba travail nae ba no ba travail nae mais cela veut dire quoi encadré pe idéologie et dinolas
faire chétan na ko encadrer pe dinolas abi ne ko be master na pe sur chance to leka e wana yo mondo ke ne kuna bi fo yo linka ya rozwa yo to solo la kana ba chombo na ba réseaux sociaux a me yo moko ko ke ne kuna tsoke yo moko ke ne pe kuna pour que ozu ba contact ba yambio oh ko ke ne na nga kuna eza mabete na ko ke ne pa ferré na ko ke ne pa fali mais e rozala moi pas si par rapport ba contact eza ma cité ba kolinga ba traîner na porte ba ko pe salem sou valeur na ngate. Mais si on a un contact déjà na falu ben na contact na ferré na uzana valeur ya okota na chez mbala moto okutana pozan de konanga. OK, merci. To comme l'instru ma sœur na biso programme ya orchestre na bino le doyen Zande Nini na profiter na occasion derrière na pe ça loka ki Bulut a comme président bon avant de répondre place à Bulut to zaki na président Isaac Tocha to no maga liboso zaka Kofi Ali Baba. Mais le comme Bulut. Mais nazo continuer kuna mais numéro nanga ya téléphone non nazo pesa. Numéro nanga ya téléphone problème susu. Chetan ni pas gobenganga. Pa memanga pe poto. Fali pa gobenganga. Abe dinolas. Obanda ki na jenanga yaka. A memanga. Numéro nanga za 089 plus 243 89 52 59 014 plus 243 89 52 59 014 on a vu masoki chetan na benga fali pou pa di caprio a benga fungoli nzela poto poto lelo ba misiba ko no beta na poto fali ne mtape si biso couloir to fungola poto to zonga na poto OK fali pou pa e di no las na oyeyo donc chetan yangai na suka to sili sili na ma solo alors félicitations à président Bulut. Bon, ce que vous avez dit, c'est que vous avez Kofi Point. Bulut est un Kofi vraiment un mais tout ça qui réunion pour aller dans le mandat, dans le temps. Tout ça, ça va dire. Tout ça, c'est Kofi, tant que tu es président, à Kumbabiso, et ça qui a dit. Dire tant que Koki, il faut changer président. Il faut changer qui Bulut. Bulut, il faut changer Kumbabiso dans le minute. Président Nabiso, vice à la gangaï. Sadiko Azaka chef d'orchestre. Kofi Ali Baba Tikali Kaka, chanteur, pe Moutabouani Anakati orchestre. Grand chanteur. Andimi Angobe. Akondimate pour Nanini, Ezali, élection de Salate, Ezali, comme Pegolon Waboulit et comme Sadiko. Comme Pegolon Wasadiko et Kominga et comme appelle Saddam. Merci Nayo, nous avons dit que la émission yo, malgré ma multiple occupation Nayo, on a habité sur Rosana moi deux trois personnes et on peut s'emboter. Bazanga te kando mona otambola na grand prêtre Yende, mona Dallas, oazo kanga masolo ya yolo, aebi kwanyo so ya yolo, eza le kwa masana nga su pichu kambala, ye azala aneka na victoire. Ye tonge tane la rekuna, ala la rakuna, vie ezo passe kana na victoire. Nazana bande konanga vraiment au balinganga petro kande na bandaki gouve aimé mongo Pascal Lokonda monto te dit donné nazana vie nanga susu bokona azali kuna na ku cassation kuna donc mon konzi bokona ba mbo teatro ba sénateur moins fois bazali nazana ba Chris Bangonkana nazana ba Victor ba grand prêtre Victor en tout cas vie nazana poso na bino ba yaya bosunga et dino la artiste na bino ya ba sengele en tout cas mu sengele mama Gilas bien pongo bobo sana dino la na bino te mama Rosette en tout cas émission ya kitoko émission nga na tali yango nazala ki na Tanzanie na otale émission mama Rosette en tout cas na ebisio ba Tanzanie tout. Merci. C'est là qui l'émission na yo. Merci l'artiste moné na mboka na biso et dino las. To tombele ba bonne chance na makamone so pe na ba poso za nango et ko ki semana yo et o sala bien artiste moné na mboka na biso et dino las. To za ina singobele wa na l'émission yo. To ebisi ba tricheter bo la l'émission na bokebi bo partager l'émission et puis bo continuer na ko s'abonner et demander à vos voisins voisine de s'abonner sans condition la chaîne Nabiso tout sur la TV. Merci à celui que l'on appelle Edmo Badibanga, le patron lui-même, le boss complet.
Mbote na yo pe biskozali. Je vous dis au revoir et bonne suite de programme sur votre chaîne Tosula TV. Bye.